Roma, mokapo ya 6. Bongo, toloba nini? Tosengeli kolanda kaka masumu mpo ete Nzambe abakisela biso bolamu na ye mingi penza? Ata moke te! Mpo na makambo oyo etali masumu, tosi tokufa. Ndenge nini tokoki kolanda lisusu masumu? Boyebi te ete biso nyonso tozwaki batisimo mpo na kosangana na Yesu Klisto? Tozwaki yango mpo tokufa na lisanga na ye? Bongo, batisimo na biso elakisi ete tosi tokufa elongo na Kristo, mpe basili kokunda biso elongo na ye. Esalamaki boye, ndenge moko lokola Tata Nzambe asekwisaki Klisto na nguya na ye, biso mpe tolanda ezaleli ya bomoi ya sika. Pamba te lokola tosi tosangani na Klisto awa tokufi ndenge ye akufaki, tokosangana mpe na ye tango tokosekwa ndenge ye asekwaki. Toyeba malamu ete bomoto oyo tozalaki na yango liboso esi ekufi elongo na Klisto na ekuruze, mpo nzoto na biso ya masumu ekufa. Bongo tozala bawumbu ya masumu lisusu te. Mpo soki moto akufi, bowumbu ya masumu esili. Kasi lokola tosi tokufi elongo na Kristo, tondimi ete tokozwa lisusu bomoi elongo na ye. Mpo toyebi ete Kristo asi asekwi, akokufa lisusu te. Liwa ekoki kosala ye lisusu eloko te. Ye akufaki se mbala moko, mpe bokonzi ya masumu esili libela. Kasi lokola azali na bomoi sik'oyo, ezali mpo na Nzambe. Bino mpe ndenge moko. Mpo na makambo oyo etali masumu, boloba ete bosili kokufa mpe bozali na bomoi mpo na Nzambe na lisanga na Yezu Kristo. Ata nzoto na bino esengeli kokufa, bopesa nzela te ete nzoto na bino ya kokufa ekoma lisusu mowumbu ya masumu. Botosa posa ya mabe ya nzoto ata moke te. Bomipesa ata moke te na misala ya masumu mpo na kokokisa makambo ya mabe. Kasi bomipesa mobimba na Nzambe lokola bato babiki na liwa, mpo na kokokisa makambo ya bosembo. Masumu ekoki kosala bino lisusu eloko te, mpo bozali bawumbu ya mibeko te, kasi bobele bawumbu ya bolamu ya Nzambe. Ebongo, lokola tozali bato ya mibeko te, kasi ya bolamu ya Nzambe, wana elakisi ete tokoki kosala masumu? Ata moke te! Boyebi malamu ete soki bomipesi na bowumbu ya moto moko mpo na kotosa ye, bokomi bawumbu ya moto oyo bozali kotosa. Bokoki kokoma bawumbu ya masumu oyo ememaka liwa, to ya Nzambe mpo na kotosa ye, bongo bokokoma bato ya bosembo na miso na ye. Kasi totonda Nzambe, pamba te bozalaki bawumbu ya masumu, kasi sik'oyo bokomi kotosa na motema moko mateya ya solo oyo bozwaki. Bolongwe na bowumbu ya masumu mpe bokomi bawumbu ya makambo ya bosembo. Nazali kolobela bino makambo bomonaka epai ya bato, pamba te mayele na bino ezali mokuse. Liboso bomipesaki mobimba lokola bawumbu na makambo ya nsoni na ya masumu, mpe bokomi banguna ya Nzambe. Na ndenge moko mpe, sik'oyo bomipesa mobimba lokola bawumbu na makambo ya bosembo mpo na kokoma basantu penza. Tango bozalaki bawumbu ya masumu, bokokaki koboya makambo ya bosembo. Bozalaki kosala makambo oyo emonisaka bino nsoni sik'oyo. Bongo bozwaki nini? Suka na yango se liwa. Kasi sik'oyo bolongwe na bowumbu ya masumu mpe bokomi bawumbu ya Nzambe. Bongo bozwi bolamu, bokomi basantu penza. Suka na yango nde bomoi ya seko. Pamba te lifuta oyo bazwaka mpo na masumu ezali liwa, kasi makabo ya ofele Nzambe apesaka ezali bomoi ya seko na lisanga ya Mokonzi na biso Yezu Kristo.